Shalom pepe dede shalom na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Tika nzamba lola pambola bino bisika nyonso to bokutami, tika nzamba lola sala bino bolamu, tika loboko nzambe eza likolo ya moko na moko wa kolanda message oyo ya lelo. Bible ebisi biso na 1 Corinthiens, Bible ebisi biso na 1 Corinthiens 10, 23, tout est permis, mais tout n'est pas utile. Surtout tangi 1 Corinthiens 10, 23, tout est permis, mais tout n'est pas utile. Tout est permis, mais tout n'édifie pas. Amen. Bible ebisa biso nyonso eza nango permis, mais nyonso eza nango pe utile te. Nyonso eza nango permis, mais nyonso edifiaka te. On a dit tout ce qu'on a dans la Bible. C'est non plan à diable. Quand ça, la kindou beza na mo permis. Ko yi beza na mo permis. Ko boma beza na mo permis. Ko tonga beza na mo permis. Ko sala muninga na mo beza na mo permis. Ko kosela muninga na mo makambo beza na mo permis. C'est non plan à diable. Mais pour na biso ba na Nzambe, oyo toyamba Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na bomoi na biso eza utile te mpona biso. Malgré selon diable mabe oyo nauti kotanga eza nango permis, mais mpona biso baoyo toyamba Yesu comme notre Seigneur et Sauveur personnel eza utile te ya kosala mabe wana. Na yango mwana Nzambe oyo yamba Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na yo, soki ti lelo tambolaka na vio ya mabe, na yango natala vi na yo ndeko nanga oyo oyamba Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na yo. Soki ti lelo ozalaka na vie ozalaka nango na le passé, soki ti lelo ozalaka na vie ozalaka nango ya kotonga, ya kosala baninga mabe, ya komela masanga, ya komela cigarette, ya kokosela bato makambo, ya kofinga, ya kosala bato mabe, ya koboma, sala penza bila ya vie na yo, yo moko mituna Nzambe nini oyo okutana na ye. Pour Bible ezobisa biso mutu moko takutana na Nzambe pe atikala le même. Mutu nyonso takutana na Nzambe vi na ye changeaka. Mutu nyonso toyambaka Jésus Christ de Nazareth comme Seigneur et Sauveur vi na ye changeaka. Mais soki yo vi na oti lelo eza kaka na makambo banda kosala le passé. Na makambo ozalaka na le passé ti lelo ozosala yango kaka malgré okoma chrétien, ndeko na matala Yesu nini okutana na ye. Mitala yo moko Nzambe nini okutana na ye. Soki ka Jésus Christ de la Bible, oh je ne crois pas. Parce que mutu nyonso takutanaka na ye vi na ye changeaka. Soki totanga na Bible akutanaka na Marie de Magdala. Marie de Magdala yebaka Nzambe te. Azalaka mwasi ndumba. Ezalaki na normal asala kitumba parce que ayebaki Nzambe te. Azalaki ndumba. Mais tango akutanaki na Yesu, Marie de Magdala tikalaki so mwasi ndumba te. Akomaki mosala Nzambe. Vi na ye changeaki. Vi na ye changeaki. Tokili so na Bible totali histoire ya apôtre Paul. Apôtre Paul azalaki koboma basali na Nzambe. Azalaki mobomi. Ezalaki normal. Parce que akutanaki na Nzambe te, parce que ayebaki Nzambe te. Mais mokolo akutanaki na Nzambe na nzela na ye, abandaki koboma basali na Nzambe, abandaki koteya oyo babandaki koteya ye azwi groupe na ye kanda abandaki kosala mosala na ye koboma basali na Nzambe. Na nzela kaka azoki koboma basali na Nzambe, akutani na Nzambe na nzela na ye. Nde Nzambe abengaki akoma mosali na ye. Apôtre Paul atikalaki sous le même te. Abandaki so koboma basali na Nzambe te.
Kutu tanga zoke kote ya bazobo ya kundimene bazoba ah ndeni yo te ya biso biso to yiboza kamubomi yo bando bonga basala nzambe yo to linga ba pasteur te yo linga basala nzambe te lelo ko kote ya biso bato babane kundima ete mais on eza miso ya mokili ndenge monaka omona mutu mongo yebeka zaka ndumba zaka koyiba zaka kuluna nzamba bengi po nzamba basala grâce na mutu ya lingi miso na biso bato eza ya nzambe te ndenge biso tomonela makambo nde nzambe amonelaka te bandimaki apôtre Paul te me babosanaki bayebaki mpe teke akutanaki na nzambe na nzela na ye aza so apôtre Paul oyo tabanda koboma basali na nzambe akomaki mosali na nzambe vi na ye changeaki me koma yo ozomibenga mwana nzambe ti lelo vi na yo ezochange te vi na yo ezochange te eza normal tant toyebaka nzambe te toyebaka nzambe te tobanda kotambusa vi na biso selon diable nde abandaki koconduire biso parce que tozalaki na kan na ye diable azotinda yo kende koyiba kende koboma kende kotonga kende kosala noki ndumba kende no kosala bavortement kota nango babar kota nango baboite sala nango baambiance tozalaki guide na molimo ya satana nde abandaki kotambusa biso azomema biso mpe banzela oyo alingaka yalingi via loyenge via baambiance via masumu via mabe yango nde abandaki kotambusa bomoi na biso ezalaki normal parce que toyebaki nzambe te tobandaki kotrouve yango normal bavie tobandaki kosala ya komela masanga ya komela basigarete ya kotonga ya koyina bamabe oyo tosalanga na ndeko na ngai moko oyebi sikokutami parce que toyebaka nzambe te mais totrouve grâce na miso ya nzambe nzambe atali biso na miso no ya mawa amoniki tozokufa amoniki diable azomema biso na nzela ya liwa parce que le salaire du péché c'est la mort diable abandaki komema biso na nzela ya liwa nzambe atali biso na miso no ya mawa aye koluka biso ndeko na nga nakosa o te kobengama mwana nzambe eza ngolu koyeba yesu eza ngolu koyamba Jésus-Christ de Nazareth comme ton Seigneur et Sauveur eza ngolu mpe epesameli moto nyonso tu te yo soki otrouva grâce ya koyeba nzambe toyamba ye lokola kolo mpe mobikisi na bomoi na yo ndeko na nga timba yesu wana ndeko na ngai kangama na yesu wana simba yesu wana kangama na ye parce que otrouve grâce oyo eleki bagrâce nyonso parce que kozanga yesu na vie ya biso bato toza eloko te nga naloba yango sans Jésus sans vie soki ozangi yesu ozangi nyonso na vie na yo soki mpe oza na yesu oza na nyonso nga naloba ya bongo mpo soki otali bavi tozalaka nango dans le passé ebele basalaka mabe oyo biso tosalaka lelo baa na se ya mabele bakufa me nzambe aboyi biso tokufa mage mabe tosala na le passé nzambe aboyi tokufa nzambe alingi biso abengi biso aponi biso abimisi biso na kati ya masumu lelo tokomi bana na nzambe lelo tokomi bana na nzambe lelo toyebi nzambe grâce wana totrouve bandeko na nga tosimba yango vraiment tosimba yango mpo soki toyambi ye tosimba grâce wana ndenge toyambi yesu boye lokola mokonzi mpe mobikisi na bomoi na biso maintenant molimo santo nde akomi kotambwisa bomoi na biso saint esprit nde moto akomi koguide biso ndenge tant tozalaka dans le passé mabe tobanda kosala dans le passé tant toyebaka yesu te ezalaka diable nde moto abanda kotambwisa biso ezalaki diable nde moto abanda koconduire biso mais maintenant tozwi grâce ya koyeba nzambe maintenant tozwi grâce ya koyamba Jésus-Christ comme notre Seigneur et Sauveur personnel tokomitambolisa so na vie ya le passé te tokosala so tobanda kosala dans le passé te parce que molimo santo nde azovanda kati na biso molimo santo nde azoguide biso ye nde moto abanda koyebisa yo koyiba eza mabe kotonga eza mabe
koboma eza mabe, kosala kindombo eza mabe, eloko boye eza mabe, eloko boye eza mabe, eloko boye eza mabe. Molimo santo nde moto abanda korapelaka o chaque jour. Yo moko mpe kati na yo banda sentir vraiment ke makambo banda kosala na bopete nyonso, mabe obanda kosala na facilité nyonso, ekomi yo kilo posala yango kosala yango te. Yo moko omondo banda kofinga na facilité, obanda koyiba kotonga koboma koyina na facilité. Mais bando yamba Jésus-Christ de Nazareth comme ton Seigneur et Sauveur, au monde yo moko zo kokasu kosala mabe obanda kosala te parce que molimo santo ndazo vanda kasi na yo, parce que ndeto yambaka Yesu bongo directement. Molimo santo aka kovanda kati na biso, yende mutu akoma akotambwisa biso, yende mutu aka koguide biso, akomi kolakisa yo ke eloko okosala yango te, eloko okosala yango te. Yo moko okoma kosentir ke okomi na dégoût, okomi koboya bamabe, okomi komona ke eloko vraiment na banda osala yango ndeni. Soko ovandi okesoni nga mpe na banda kofinga, nga mpe na banda mpe akomela masanga, ekomi olekela yo, nga mpe na banda omela cigarette, nga pena na ndo mela diamba, nga pena na ndo sala kindumba. En tout cas, et comment lekela yo sala ondeni? Parce que conscience na yo zongi, parce que molimo santo akomi ko révéler yo, molimo santo avandi kati na yo komo lakisa yo si komo nyeloko sala ka eza mabeza din tellement na Nzambe. Yo moko lelo komi na ba regret. Ceux qui n'ayebaka Yesu avant, mais ba erreur on a sala dans le passé nanga, mais on a sala yango te. Ceux qui n'avaient pas Yesu avant, ils n'ont pas dans le passé. Mais le on a ça là en côté. Mais quand même, de trouver grâce. Yahweh Banzambe. De trouver grâce. Comme bien raté chrétien, comme bien chrétien, mais différence est entre you na ba païen. Si vous m'entendez chrétien, you m'entendez bien chrétien, t'as na païen. Différence est en côté. Vous en avez bien le comment quoi. Vous en avez bien le comment différence est en côté. Ma benyo surtout beto to bien ba païen ba salaka. Biso wato to mi bien ba na Nzambe. Biso beto sala na biso ango. Ce que tu côté ya ba païen nini. Donc côté ya ba païen nini. Moi na Nzambe mo na samedi akina e boîte akina e bar samedi. Dimanche wana na église. Au moins la pena boîte wana na bar wana. Païen wa yebi yo koza mo na Nzambe sambelaka. Beaucoup tane na boîte, beaucoup tane na bar. Beaucoup tane eskamo kene ko yiba, beaucoup tane na mono ndongo zo yiba. Est-ce qu'on dit mais Nzambe la yo? Moi dozo que Nzambe no soni. Ozo que Nzambe no soni. Est-ce que vieux yo sa lelo? Yesu ko sala ngo. Yo mo betsa l'examen de conscience. Ma be yo sa lelo. Makambo zo sala lelo. Est-ce que Yesu akoko sala ngo? Donc loko Yesu sala te. O akoki pe ko sala te. Yo pe mwana Nzambe ko sala ngo te. Yo pe mwana Nzambe ko sala ngo te. Koloba te soki na vandi ba mona ngana ci yuma, ba mona ngaso ni ba po ba saka na ba sambela. Esa na ngilo te. Esa na ngilo te. Biso tuleki Yesu na nini? Tuleki Yesu na nini? Ni lo te. Ye mutakeli biso. Ye mutatindi biso na mokili oyo. Ayi na mokili oyo. Bato babeti ye. Babwakeli Yesu. Quand banda obeta Jésus-Christ sur la croix bongo. Elo nyango ezanga ka lobaka liloba mo bato na tuba kufa. Elo nezanga ki to bazo kate bilamba batiki ni parce que babaka ni sur la croix. Ndi batika ka ni bolo ne ezanga ka lobaka liloba mo boy pour mabeko mila bato wana. Memi kitisaki. Ami kitisaki. Ye moko biso babitu mbata na droite du pesa gauche. Ami kitisaki. Andimaki humiliation, andimaki baseka na bango ye. Andimaki bafinga ye. Andimaki babwakeli soyi babeta ye fimbu me ye mokonzi abakonzi. Ye mutakela mokili oyo nyonso na makambo nango. Et puis ye pe mutasalaki bato oyo ye mutasala bato babetaka ye. Bato bakataka ye bilamba na ikulusu. Ye mutasala bango. Andimaki humiliation. Les exemples à la qui ça biso déjà qui est moi dans Nzambe faut à la boy.
les exemples moka tikela biso ke mwana nzambe ata bafingi yo mwana nzambe ata balobi mabe na yo mwana nzambe ata baseki yo zalaka na komikitisa kozongisa mabe na mabe te tika nzambe asala vengeance na ye soki yesu basekaka ye moko alobi yango soki ye nzeta mobeso banyokolaka ye bafingaka ye barejetaka ye baimiliaka ye ebongo biso banzeta okauka tous l'exemple à suivre tout l'exemple à Jésus tout l'exemple à Jésus loko Jésus asala te biso mpe tosala ngo te so omoni ti lelo ondimela Yesu mais vie na yo ezaka mbilinga mbilinga oza likolo moko na droite likolo moko na kati likolo moko libanda oza tiede position na eyebanaka te na mili ya bana nzambe oza na mili ya bapayen oza ndeko nanga tala vi na yo malamu tala vi na yo malamu nzambe nini okutana na ye mpo bible ezoyebisa biso oyo aza tiede nzambe aosanza ye moto nyonso aza tiede nzambe aosanza yo donc identité na yo eyebanaka nango te position na yo eyebanaka nango te oza mwana nzambe te oza mwana nzambe te ozotia bato na confusion bato so batali oyo baza confus baocomprendre te yango ojuste azalaka na kani mpo so kote omela masanga omela no masanga so batuni yo mpa yo ndeni mwana nzambe omela no masanga oluki mpe verse moko na bible opesi na yo bible elobi komela kasi kolangwa te opesi so mpe verse na bible elobi mela kasi kolangwa te ndeni mwana nzambe omela no masanga bible elobi ke un peu de vin eza bien mpona estomac mais bible yango moko ezoyebisa biso Molimo Santo ayokana na so masanga te so oza mutu omela masanga cet esprit directement oza kati na yo te akoka te avanda te parce que oza koetufe ye ndenge mo bino tosalaka masumu nde tosalaka mabe ndenge tosalaka mabe toetufaka Molimo Santo azalaka kati na biso totiaka ye mal à l'aise tozi koetufe ye toetufaka Molimo Santo lakisa position na liboso ya bana nzambe linga bato batuna nzambe nini osambelaka luka bato bayeba batuna yo osambela nzambe nini osambelaka eglise nini osambelaka ogani bapayen oyo bango kati na Yesu eno yo ozala scandale mpona bato okimisa bato kosambela mpona comportement na mabe bamonaka ndenge oswanaka ndenge oyinaka ndenge oyibaka ndenge osalaka no baloyenge na yo ya babwate ya bambiance ya bamasanga ya kotonga mwana nzambe ozomibenga mwana nzambe me okomona pene otomboli na yo telefone na yo bozwi telefone otie na litoyi obengi na yo mpenza camarade na yo to moto moko songolo oyo oyebi obandi na yo kotonga obandi kotonga otongi batata moto wana ozobenga aza payen nayebi ke yo osambelaka me ye moko ntango okata telefone ye moko elekela me koma ye moto asambelaka azotonga makasi boye koma ye moto asambelaka makambo mabe boye posiko intili kutu nga nasambela mama na vana nga parce que différence eza nango te entre biso na bango mpo nga komi nasambelaka te naotonga ata nde azotonga boye te to natongaka ata lokola azotonga boye te me moto azomibenga chrétien atongaka na ye asalaka na ye mabe nyonso bapayen basalaka ye mpe asalaka ntango atrouvaka na yango mpa na ye eza nango normal bible eyebisi biso nzambe aosanza yo nzambe aosanza yo parce que position na ezoyebana te na mili ya bana nzambe ozali yo mibengi chrétien na mili ya bapayen ozali mpe mabe nyonso bapayen basalaka oyo bayebi na bango nzambe te eza normal basala yango mais yo mwana nzambe oyo okendaka na bango oganye bango yo mpo ozokotama na loyenge na bango ozosala mpe ka mabe oyo bango bazosala ezokimisa bango koluka nzambe ezokimisa bango kolanda nzela nzambe parce que bazomona changement moko eza nango te mpa na mwana nzambe bazomona changement moko te ndeko na ngai pesa position na yo bible elobi baka kozala foi baka kozala tieke nzambe aosanza ye
et sa position na yo oza froid so oza froid tikala ka na froid so oza chaud tikala pe ka na chaud mais kozala tiède la kisa identité na yo koloba te ke bo so mutu asambelaka akosepela te so mutu asambelaka akoki koyemba banzemba mokili te so mutu asambelaka akomela masanga te akomi na ntango 20 te so mutu asambelaka akoki kovivre te ndeko na nga bible epekisi biso te tovivre okovivre okosepela na yo mais tala eloko oyo ozosala est ce que vraiment nzambe azosepela nango nzambe azosepela ndenge okendaka no boîte est-ce que nzambe azosepela ndenge okendaka na yo babar nzambe azosepela ndenge omelaka nango cigarette nzambe azosepela na mabe oyo ozosala ndenge nzambe moko alobaki atie liboso na biso nzela mibale ya bomoi na ya kufa me na bolingo na ye akonseye biso tolanda nzela ya bomoi oyo eza nzela na ye naye soko boyo oyebi nzela wana okoka na yo te olingi nango nzela ya satana oyo eza nango na liberté ya kosala nyonso oyo olingi nde bible eyebisi biso nyonso eza nango utile ya kosala to epermis yo bia nzela ya diable eza nango bia parce que nyonso eza nango permis nyonso eza permis koyiba eza permis koboma eza permis kosala mbe donc nzela yango eza kitoko me ndeko nanga naye koyebi biso kaka yeba yango le salaire du péché c'est la mort. Le salaire du péché, c'est la mort. Et là, nous sommes ça, ils ont séparé ça, ils ont habité des kolanga tika. Des kolanga tika. Parce que vous avez un défendre. Les sommes à quel lengi pour nos salangoué. Les sommes à soukali. Les résultats n'amour. Ils ont liwa. Les résultats n'amour. Ils ont kolela. Résultat yango ekomaka asoki nayebaka me nasali eloko nasalaka te asoki nayebaka soki nayebaka me ntango osala yango ozomona yango elengi nazovivre vigu nazovivre me conséquence ya lisumu eza liwa to okoma komiloba lobi soki liwa pe te lobi okoma komiloba soki nayebaki meloko nasala yango te tala eloko nasala lelo esika ememanga tala eloko nasala tala oyo efutanga lelo ekoma déjà trop tard biso bato tozwi grâce nzambe abimisi biso na kati ya liwa abimisi biso na kati ya masumu atali biso na miso na ya mawa akiti na se aye kokufela nga na yo oyeba nzambe ndeko na nga eza ngolu oyo tomerite te eza ngolu simba ngolu wana kangama na nzambe wana ndima mokili efinga yo mpo olanda nzela nzambe ndima mokili eseka yo mpo olanda nzela nzambe ndima mokili etonga yo mpo olanda nzela nzambe nzela mosusu eza te oyo eleki nzela nzambe nzela mosusu eza te oyo eleki nzela nzambe ndima humiliation ndima bafinga yo mpo na yesu ndima batonga yo mpo na yesu ndima baseka yo mpo na yesu ndima bakosela yo makambo mpo olanda nzela yesu ndima yango ndima yango ndima yango ndima nyonso kokomela yo mpo olanda nzela nzambe kozala découragé te après avoir surmonté baépreuve nyonso ozolekisa na nzela nzambe ya humiliation ya kotonga ya kofinga yeba yango couronne ya gloire eza réservé mpona yo couronne ya gloire eza réservé mpona yo oyo oyebi te opozomona te ndenge basekaka yo kolanda nzela nzambe balobaki obeteli tala nde okoma bando okoma osambela tala boye ndenge bafingaka yo ndima yango nzambe na lola amona nyonso ndenge bayimeliaka yo
ndenge basekaka yo, ndenge bakoselaka makambo, ndenge bafingaka yo, nzambe oyo abenga yo amona nyonso. Aotala kaka kondima na yo, okopersevere to okotika. Soki otiki olata couronne na gloire te. Yesu après avoir kozala humilié, nde bafingaka ye, nde babwakelaka ye so, nde babetaka ye, nde babakaka ye ni sur la croix. Après avoir tout surmonté, l'épreuve nyonso talekaka nango, apengwa te, abungisa kondima te, afinga te, asala lisumu te, malgré bando sali mabe, tina suka zo ba papa limbisa bango, bayebi mabe o basali te. Est-ce que ngano to ko sala ngo? Muto moko asali yo mabe to abomi yo to muto moko asali ka mabe moko na libota na yo. Abomi mambo mo ya famille na yo. Après yo bisi nzambe limbisa ye mabe asali te. Est-ce que ngano to sala te? To sala te to lo bakaka o ya sali na famille na nga ezonga pe na famille na ye. O ya ndenga sali na libota na nga ezonga pe to zo saka mabe. Nzambe ya suka mage batiki ni sur la croix aokata motema mutakala ne kulusu aokata motema azo banzambe limbisa bango bayebi loko basali te. Na suka nango aki kozwa kombo eleki bakombo nyonso na likolo na mokili pe na se na mabele. Kombo moko te kotelema na kombo ya Yesu. Kombo moko te za likolo ya kombo ya Yesu. Aki kozwa kombo eleki bakombo nyonso. Parce que asurmontaki bapreuve nyonso, apengwaki te, akweyaki te malgré humiliation, malgré kofinga, malgré mabe nyonso basalaki ye. Akangama ika na Nzambe, aperseveraki kaka, abungisaki kondima te. Mais peut-être ngano tokokango te. Peut-être ngano tokokango te. Eza na couronne na gloire. Surtout dans Isaïe 53, Bible ezo ebisa biso boye. Yesu tanga yaki na mokili. Na Isaïe 53. Baloba azalaki na beauté te, azalaki na éclat te pour attirer regard ya bato. Amikomisaki moto pamba. Donc ce que Yesu, Bible me te connaît on a Isaïe 53 tanga bandaka na première kita. Balobi Yesu azalaki ni beauté ni éclat pour attirer regard ya bato. Ye moko muta Nzambe moko muta kela biso. Akela biso selon goût na ye, selon choix na ye. Soko bio akoma kitoko akoma boya akoma akosala ndenge moko alingi. Ye moko mokeli. Mais balobi azalaki na beauté te, azalaki na eloko moko te soko tali et ezoko attirer vers. Donc soko tali omona muta moderne ni. Donc soko tali ezo refléter ni beauté ni ye moko Bible te lobi yango azalaki na beauté te. Parce que yebisanga biso bato mokinde tuza so moni muto aza mabento to fina aza longi mabe aza boye. Parce que yebi combien Yesu bana ko finga ma pour babe azara kitoko te. Donc so tali o moni loko mote zo ko attirer yo epana ye. Donc c'est qui azaki kitoko te. Ye moko andimaka mikomisa bongo. Ye moko andimaka misala bongo. Ami monisa mamutu pamba. Aza na beauté te, aza ni loko mote so tali usepela na ye. Seki babanda ko finga ye. Oh Yesu Nzambe ndenge ni azumbenga Yesu nga ndenge ni ebo. Ya omoni azwaki humiliation, ya omoni bafinga ki ye, babwakilaki so basala ki bakoke kosala ye. Mais na suka nango ayaki kozwa couronne na gloire oyo ezalaki réservé. Na suka nango ayaki kozwa kombo oyo eleki bakombo nyonso. Pour la komikitisa. Mimona pamba. Boya mokili na makambo nango. Kozala chrétien eza ngolo. Koyeba Nzambe eza ngolo. Kobenga mama na Nzambe eza ngolo epesa mimi mutu nyonso te. Ebeli na mama o bazana ba religion moko, so tel ba religion le bino religion oyo. Ba mwana ba Nzambe te.
parce que bible yebisi biso sali eza kaka na kombo ya yesu. Mutu moko te akomona nzambe soki aleki nzela na yesu te. Mutu moko te akomona nzambe soki andimeli yesu te, omona nzambe te. Eza na bareligion ebele bakroiraka na nzambe te. Eza na bareligion ebele basalelaka nzambe te, bayebi mpe yesu te, bandimaka yesu te. Mais bible elobi mutu moko te akomona nzambe soki aleki na nzela ya yesu te. Donc avant okoma komona nzambe fo leka oyeba yesu. Soki oyebisanga bandeko bandimela yesu te, bareligion bandimela yesu te, eske bakomona nzambe? Bakomona nzambe te. Bakomona nzambe te. Po bible moto elobi yango. Siko ngai na yo ndeko nanga tozwi grâce. Nzambe ndi moto aye koluka biso. Nzambe ndi moto abengi biso. Asali tokoma bana na nzambe. Parce que bible ezobisa biso mutu moko te ayaka pa na nzambe soki nzambe abengi ye te. Donc biso toyeba nzambe tozwa grâce. Tozwa grâce. Tosimba grâce wana. Tosimba ngolo tozwa. Tokangama na yesu. Tolanda nzela ya yesu. Ata mikakatano ekoya na nzela. Ata bapasi. Ata minyoko. Ata kozanga. Tokangama na yesu. Tina suka ya bomoi na biso. Tolakisa vraie identité na biso ke toza bana na nzambe. Toganye bapayen. Tomema pa na yesu. Parce que bible elobi elanga eza monene basali baza moke. Babiso toyebi nzambe. Toganye baame tomema pa na yesu. Toganye baame wana na comportement na biso. Toganye baame wana na elobeli na biso, na misala na biso, na etamboli na biso, na elateli na biso. Ntango ekoprêche bato liloba na nzambe bakotala ndenge yo moko ozalaka. Bakotala etamboli na yo mpo bapaye bajijaka biso. Bakotala ndenge ozalaka. Sikoyo bazomonaki yo otambolaka deja mabe, yo osalaka deja makambo moko ya somo bango basala yo mpo osalaka. Atoki oteya bango moto ondimelo aza te. Mais soki bazotala ndenge yo otambolaka esepelisaka bango, soki koteya bango baoboya te koya pa yesu, baoboya te kolanda nzela nzambe. Biso yesu atindaki biso toganye baame tomema pa na yesu. Toganye baame et non toperdre baame na bacomportement na biso ya mabe. Na makambo na biso mabe tozosala tokomi koperdre baame. Bato ebele baolinga soki kosambela te. Tozofingisa kombo ya nzambe mpona mabe na biso, mpona makambo na biso mabe, na misala na biso mabe, na etamboli na biso mabe. Tozofingisa kombo ya nzambe. Ebele baoboya kosambela mpona bacomportement na biso. Tout changer bandeko na ngai. Tout changer. Ata bapasi nzela nzambe eza facile te, eza pasi. Eza na bepine. Eza na bepine. Eza na bepine. Nzela nzambe eza facile te. Kolanda nzela nzambe eza facile te. Kosalela nzambe eza facile te. Oza kombati na famille na yo, na entourage na yo, na mwasi na yo, na mobali na yo, na bandeko bakobundisa yo kapotika nzela nzambe. Ozala découragé. Po anika abwe banda na nzela nzambe yango ka baproblème na baproblème bitumba na bitumba. Ekosala bongo mpo ozala découragé. Nyonso wana ekoya mpo lemba otika nzela na nzambe. Ndeko nanga sans Jésus, sans vie. Oza na Yesu, oza na nyonso. Ozangi Yesu, ozangi mpe nyonso. Nzela mosusu eza te. Otokoki kolanda mpo emema biso na lobiko. Kombo mosusu eza te. Otokoki kondimela mpo tobika. Eza kaka kombo na Yesu. Tokangama na Yesu. Totambola na kobanga nzambe. Tozala bakretien oyo toza tiedi te. Tolakisa position na biso devant bapayen ete toza bana na nzambe afin ke toganye bango tomema bango kati na Yesu. Nzambe ozanga te kolakisa biso couronne ya gloire. Nzambe ozanga te kosala biso bolambo etanke toza na se na moi oyo. Mais soki tozopengwisa bapayen, soki tozokimisa bapayen na makambo na biso mabe, nzambe osepela na biso te. Tika nzambe alola pambola nyonso na ndi message oyo
ceux qui sont massés à zonité, ceux qui ont prêté ce souffle de vie, tout pour tenir la prochaine. Bye.